Bonjour, bana mboka nyonso, baoyo bazali banda mboka pe na kati ya RDC, plus précisément pe na Kinshasa, pe na ba province nyonso ya RDC. Oyo penze kozala indivisible. Oyo zala Congo moko kaka. Ata baoyo bazali banda bakendaka pona kobunda pona mboka na biso na baoyo bazana kati ya mboka. Topesi pe nyonso ba diaspora mbote. A diaspora nyonso oyo akata oyo baza na RDC oyo baye kotambola pona makambo mboka na ba oyo bazali banda mboka nyonso bino topesi bino mbote pe na kombo na Yesu Kristo bolandaka biso boyeba nini ezoleka na kati ya République démocratique du Congo mboka ya Faci Beton Mukwa Ntombolo. Sans plus tarder toyebisaka bino kaka à chaque fois tosalaka boye pona ba baza privé na ba télévision na ba information na koza na téléphone na kolandela masolo ya mboka na kati ya téléphone. Bandeko tozobanda na actualité moko oyo tomonaki mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Beton Faci Hermin oyo bazobenga Mukwa Ntombolo depuis vendredi passé sima ya kosilisa conseil des ministres akendaki na ba province pe na ba mboka mosusu tomonaki déjà depuis abima vendredi akendaki Soudan, Égypte, Zambie aye kozonga sous na RDC akomo tambola ba kolozi bakatanga. Ce n'est pas pour rien. Bobanda komona na période ya kala mokonzi Félix Tshisekedi abanda ko bima lelo soka sali 2 jours azana poto 2 jours azabwe batu baloba biloba lobebele ba résultat ya ba voyage ya mokonzi Félix yango ekomo botama. Ango toyebisaka bino kaka bolandaka masolo ya mboka po un vrai congolais akoyeba kolanda ndenge mboka na ezoleka na makamu nyonso zakati ya koleka na kati ya mboka. Bakosaka yote okoti na kati ya transport bakosi yo Félix Tshisekedi asali boyo okoti na kati ya bote zala na actualité sur. C'est-à-dire chaque jour on est censé akoyeba makambo mboka tamuke. Félix Tshisekedi akendaki Soudan, akendaki Égypte, boyebi bino moko na cadre ka ya diplomatie parce que za mokonzi ya diplomatie to pesa bino exemple un vrai médiateur eza Félix Tshisekedi. Kokota mokonzi na biso na kati ya pouvoir abandaka na réconciliation entre Russie na États-Unis bino nyonso boyebi. Babanda koyokana te. Mokonzi Félix asala réconciliation. Alors qu'on en Afrique, à la réconciliation entre Paul Kagame et son homologue Moussousou wana boyebi mutaba veste minene wana o bazotungisa biso kuna na kati ya Est. Museveni. Kimia ekota. Mokonzi ya mboka dernièrement bomonaki entre Égypte na Soudan bazaki na conflit ya jeune barrage o bazotonga na kati ya Soudan. Mokonzi akei apesi lisusu kimia. Pourquoi pas au Congo akoboya kopesa kimia? Boye ba fruit nini boza nango nani boza na ye na kati ya RDC tango bino bozo négliger ye na kati ya kopesa kimia na bamboka ba mindele pe na Afrique. Mokonzi asilisi ki opesa kimia na kati ya Afrique pe na kati ya bamboka ayeko kiza lisusu na kati ya RDC. Bomonaki mokonzi Félix akiti na Lubumbashi, mokonzi Félix akei Kolwezi. Ce n'est pas pour rien. Boyokaki dernièrement mokonzi alobelaki likambo ya code minier. Likambo code minier yango nde kosala lelo ke billet oyo na oyo biso tozoluka pona développement kati ya mboka esimba. Bandeko toyebisaka bino mokonzi alingi mboka oyo mingi. Bino tango bolobaka mokonzi bona botalaka makambo ya Félix Tshisekedi. Nana yebaki dernièrement politique ezaki akolala ba Congolais bakomo tshalo boko na litama mboka oyo mboko me botala siko kote to komina makambo ya mboka. Félix Tshisekedi alobaki bientôt uta kolanda Peter Pam il avait demandé na président Nabiso Félix Tshisekedi asala tout pour na ko revoir makambo ya code minier. Makambo code minier c'est-à-dire minéraux Nabiso nyonso ya kati ya RDC. Ezokene na bamboka ba mindele tozo bénéficier rien. Nyonso wana nini kaka nandoki oyo awuti koleka na pouvoir Joseph Kabila na famille na ye mobimba un grand formateur de voleurs ya République démocratique du Congo.
Pour preuve, bon, on a déjà suite à Joseph Kabila, nyonso sont toujours des voleurs. Et lorsque ces gens-là volaient, le président de la République Félix Enani, Joseph Kabila Zalaka Wapi. On ne sait même pas comment dévoiler dans l'époque il y a Joseph Kabila qui volait, qui ne volait pas. Mais aujourd'hui, comment on a pensé que mais bazo kende ko kanga bato o bazo iba tozo kende ko yoka ba monta moko ba million moko penza ya kati mbongo ya mboka bana ya RDC bato moko bazo se privilégier pona ko iba ka mbongo wana. Yango ndo bomoni mokonzi akei avant akende ko kutana na président chinois. Il fallait qu'il y ait moko akita na terrain. Akita place bazo exploiter ba minerais. Akita place amona ndenge ba chinois bazo nyokola ba congolais. Amona ndenge ba investisseur ya Joseph Kabila politique nambe bazo nyokola ba congolais na kati ya mboka na ye. Bozo mona penza mutozo utabino nyoso ba RD ba congolais bomona ka penza so ba indien ba na kati ya RDC ba kana kikalungu. Mais le loso qui ndé wana yao okomona ndenga okoma patron aye poche vide mais lobi na milliard rebele na bon million. Ba million nazo tonga pe zo tonga na kati ya mboka na bango. Il n'investit pas même ici, mon frère. Mes frères et sœurs congolais, boyo kaka penza niveau tokomelaki. Joseph Kabila nous a humilié jusqu'à niveau ya kobanda ko kwanvieti na ba Brazzavillois, na ba Angolais bandeko na ngai. Tout ça ezalaki mission na ye. Lelo congolais comment vendre zoloba ke na Brazza ba vanda ka bien ba viva ka bien. Et na Rwanda e bonaboy bandeko na ngai RDC oyo yango ndezo sala que Afrique mobimba e vivaka. Nous avons des minéraux, nous avons des ressources belé. Oyo mbongo ezokota mais mbongo wana ekendaka na bénéfice ya ba congolais te. Yango nde mokonzi Félix Tshisekedi aye ye moko na volonté na ye pona kosala ke bana mboka ba se retrouver na biloko oyo eza ya bango moko. Yango nde biso musala na biso ezani neza ko soutenir ye. Tozala loba moko parce que bazoloba ke ce qui est uni yango nde nzamba ndimaka. C'est que ceux qui te kangili loba moko biso nyonso ata nzambe alola akondima yango. Mokonzi Félix Tshisekedi kalate akutana na président chinois pona ko revoir likambo ya code minier yango nde bazolenga. Ce n'est pas pour rien bozomo na ba voyage ya ba président ba Zambie, ba président égyptien, ba président bo bazona kati ya na RDC, ce n'est pas pour rien. Bazo ya pour revoir biloko oyo Joseph Kabila na Moïse Katumbi basalaka na kati ya RDC. Botala nanu bandeko po boyoka niveau kindoki oyo bato oyo bazaki na kati ya mboka. Bato oyo ba ndimi ko pesa ba président nyoso ba pays voisins oyo ba carrière minière na kati ya Shekamine. Bato wana ba président Zambie 25 carrières minières signées par Moïse Katumbi. Bato ebele nyoso wana bozomona bazoya awo. Tout ça c'est pour réclamer avant que le président aille na Chine akende ko revoir makambo wana bayeba nini bako bénéficier. Sont des voleurs tous les pays voisins. Bazaba mibi ya ko yibaka biloko na biso. Nyonso wana muta favorisaki nani parce que zalaki i politique nambe mwana mama Marceline ozali congolais te maye ko signer nde pona ko bebisa mboka na biso na ko komisa ba républicain ba congolais bazala ko envier ba pays voisins. Le lotina miliki na lipa congolais defaka lipa mais na ba mboka mususu ba tubayeba kateke ba defaka lipa ndenge nini. Le lo congolais komo lamuka na tongo ba komisi biso tina niveau ya ko defaka lipa ko ko futa te ko kima mutu alipa. Bande ko ngai tout ça c'était Joseph Kabila i politique nambe. Bokanisa bien na période ya Mobutu tozaka na ba mabulu mutu moko zolia azoboka biloko tribalisme ezalaka te toyeba tozaki bato moko mais lelo tango ipolitika nambe mwana mama Marceline akitaki na terrain pona koya konyokola biso bomonaki division ekotaki bakongole bakomo inana nyonso wana botala nanu po boyeba pour preuve que Joseph Kabila yaki na mission mabe. On avait 11 provinces mais lelo tokomi na 26 provinces pona nini c'était juste pour diviser et régner. Et plus précisément, la province où il y a Joseph Kabila mingi ezaki nde Kasai na Katanga. Mais botala na division ba province on a sur 26 provinces. Botala ndenge Kasai oriental etikali muke boy. Etikali muke. Nyonso wana nini kana cadre kaka ya kokomisa ba Congolais ko fragiliser na ko kitisa bango ko humilier bango devant la face du monde. On n'avait pas la valeur. Congolais moko tazaki ata na mboka ba voisin boya ata place tel boy koloba liloba mais lelo avec Félix Tshisekedi Congolais comme na pouvoir ya ko kende place mususu mutozo loba te ba pesa biso pe valeur ba komo zongi se biso pe na ba comité mususu tozaka na ngote parmi les décideurs Afrique lelo to komi parmi les décideurs monde lelo tozo kende nyonso wana ezani diplomatie ya Félix Tshisekedi eloko nazoloba lelo ba Congolais bazolela courant bazolela mai na cadre ya 100 jours au Félix Tshisekedi alansaki na limité na kamere o babanda ko benga coach melelo sala déception aiba akenda na ye place binobo yebi wana place avandi wana na kati ya 4000
mokonzi aversa mbongo na compte ya SNEL na régie des eaux mais lelo ti lelo to nyoko makaka na mai na courant mais courant wana o biso toza nango eza courant o eza basaleli yango o barrage eza inga mais bato mususu bamboka libanda bazo exploiter yango bien bazo salela yango bien mais biso ba congolais biso moko awa tozo nyoko matina courant na mai yango nazo senga IGF kala te tozoyoka bato ya SNEL na bato ya régie des eaux babandi ba rapport ya malamu tosali ba excédent tosali boye mbongo ekoti ebele non eza distraction mokonzi ya mboka il faut olandela otinda IGF asala audit na SNEL asala audit na régie des eaux bayeba mbongo oyo mokonzi ya mboka apesaka na programme ya 100 jours eza wapi basombi nini basali nini bakomi na niveau nini nyonso oyo baza na kati ya kosala bayebi bien ke kala te bamandataire bazokweya bazotya bamandataire mosusu ya sika yango nde bakomi deja batrafic d'influence ya koflate mokonzi ya mboka bokeba bao baflate mokonzi ya mboka baza ebele botuna Kangonde Gilbert botuna o nani docteur na biso eteni ya IDPS c'est pourquoi bomoni ye moko mokonzi ya mboka na abandi kopinir na kati ya parti politique na ye moko kopesa bango punition oyo bao basali mosala mabe te mais pourquoi pas bino bato ya libanda oyo boza na kati ya parti politique te nyonso wana eza l'exemple c'est papa malamu abandaka na koéduke bana na ye malamu mpo eza l'exemple ya bana libanda mbongo ya mboka il faut esala mosala ya mboka mbongo ekota na compte ya régie des eaux mbongo ekota na compte ya SNEL il faut toyeba ekenda wapi mpe esala mosala nini ezaka kosomba mapangu te eza kosomba bamituka te ezaka mbongo bapesaka mpe epa mokonzi mpo na volonté ke basalela biso bacourant basalela biso babiloko nini yango nazosenga IGF okita na terrain mpo na oyeba ke nini ezoleka na SNEL na régie des eaux baparlementaire debu ya IDPS tozokamwa bino bandeko na ngai tozoyeba bien ke eza na bamosusu baza na kati ya structure ya baparlementaire debu mais makambo bosali ekamwisi ngai likambo ya zando Jantini Ngobila na collectif na ye ya badepute basali dynamique mpona koboya kolongole na Pasteur Codé Mpoi basali collectif wana eza mpona kobundisa Jantini te oyo akosimba Jantini eza collectif simba Jantini okozwa mbuma nde collectif wana ozoyoka na kati assemblée provinciale ya Kinshasa lelo mokonzi ya mboka alancé baprogramme malamu Jantini azokende kolancer programme ya Kini Bopeto sans budget soki ne ombungu alobi balongoli ye lelo ti mokonzi ya mboka akei musika mpona kokende kolanse baprojet mosusu Jantini azokende kobundisa kaka mokonzi ya mboka akei abuki zandu abimisi bamama nyonso na kati ya zandu nyonso wana toyebi yango eza na cadre kaka yake bamama baloba mabe parceke zandu ndenge eza wana ezokotisa 26 province nyonso ezalaka na kati ya zandu mbongo ezokota na kati ya zandu eza ebele bamama ebele bafaire nourrir bana na bango ka na kati ya zandu wana bakotisaka bango batangisaka bango ka na kati ya zandu mais lelo oyo Jantini akanga zandu ça fait 3 mois ou 4 mois nazotuna mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi depuis Jantini ayebisaki ke dans 3 jours misali ezobanda na kati ya zandu esi ebanda mokonzi nayebi bien ke cadre ya Jantini eza mpona kosimbisa otushe akei kutu odela kobengisa baparlementaire debu ya IDPS mpo bayaka koloba malamu mpo na ye mais Jantini Ngobila nazoyebi soki oyo obengisi baza baparlementaire debu te baza baaventurier basali oyo aventure baescroke yo baparlementaire debu oyo bazali oyo bayebani bakoya kosoutenir Satan te soki yo tokosoutenir oyo na vision ya mokonzi ya mboka eza oyo ozobundisa mokonzi te ya kokende kobuka zandu pendant 3 mois ozotonga te budget eza te batunaki yo motuna na kati ya réunion na baparlementaire debu osalaki na bango réunion bayebisaki mokonzi lelo kala te francophonie eza na kati ya RDC zandu eza sali te obuki yango banzela eza sali te oza na projet nini olobaki tozozela programme tozozela bapartenaire yo soko oyebaka ke bapartenaire bazalaki te pourquoi kokende kobuka zandu toyebi idée na bino bien mais baplan na bino nyonso oza kati okende kodévoile yango mpona kobebisa yango na kombo na Yesu Kristo na nzambe ya Félix Tshisekedi tosi toyebi yango bien obuki zandu lelo tokomi wapi otoni tokotaki na kati ya zandu tokuti des engins moko ekufi moko ezotambolaka kuna tomoni mosala ezosala te ni bamatériel eza te mais ozolobake ozotonga zandu mpe parmi bakombate ya IDPS bazokende kokutana na yo mpona koya moko ozolobake on vient de voir l'ami du chef est-ce que mokonzi azalaka na bachef mokonzi azalaka na moninga te moninga ya mokonzi son homologue Sassou Nguesso son homologue Donald Trump son homologue Macron nde moninga ya chef de l'État Jantini Ngobila oza moninga ya chef te oza moninga Félix Tshisekedi te un président de la République n'a pas d'amis il a que des homologues
Pourquoi yo zolo ba makambo zolo bon? À chaque fois zo intimider ba tunakati ya musala na yo. Je suis l'ami du chef. Ba tunakati hôtel de ville bazo ko sala musala te soki basali je suis l'ami du chef. Tina ba papier na bik ezangi na kati hôtel de ville. Mais soki ba lobby administration hôtel de ville ezandenge nini? Ba tu bazo lela kuna. Mokonzi ayaki kuna na hôtel de ville pour la visiter Zante. Vous avez privé la liberté na batu basala kana hôtel de ville obisaki bango baya musala te. Mais par petitesse bango moko bayaki. Et ils ont fait un effort de dévoiler Makambuyo Lobak. Chef Wazanango sur son note. Akomaki yango. Ata soko zo sala wana zo sala lokuta. Mokonzi asi ayebi. Azo sala politique ya RIS. Pona ko commission na bundenge Vital Kamerhe akomaki pe na bu. To yebi bien. Idée na yo soto soto yebi yango eza idée ya FCC. Oh yebi soto kondimaza o azo kota na vision mokonzi. Vision mokonzi ezani le peuple d'abord. Le peuple d'abord ezani eza banzele, eza ma, eza courant, eza social, eza nyonso. Eza oyo zo sala wana te oyo tozolo bela bande ko bofongola misu po boyeba makambu chantini ngobila sali na ba parlementaire moko boy o bazaka kutata ba parlement débuté abengisi bango que le chef nous a appelé qui est le chef hiérarchie a ordonné est-ce que Augustin Kabuya yebaki makambo wana le président Jean-Marc Kabunda tindaki bino tosi toyebi bino déjà toyebi pe eloko bozoluka mais lelo yo kimi eza na kati ya mboka eza grâce à Nzambe o Félix atiaka mboko na kati ya maboko na ye eza mpo na yo te Gentini ozoloba nyonso wana na utoloba ezaka secrétaire général Augustin Kabuya na Jean-Marc Kabunda il faut botala likambo ezoleka na kati parce que lelo oyo bakombata oyo bakendaki toyebi suite nango ndenge ngai nazoloba boye lobby Gentini akomeka koyeba qui a parlé du mal pour moi. C'est qu'il va commencer à utiliser nos parlementaires debout pour bazala déjà na ba conflit. Na makambo oyo bango basali. Bakobanda ko dénoncer ba parlementaire musu na misika. Ndenge to mona mususu lelo awa na tongo na parlement debout ya ACP. Ba manipuler bato mususu mona boya kolongola général Neville. Mais bozo bossa na général Neville est coordonnateur ya ba parlementaire debout. C'est que lorsque vous allez enlever le général c'est que beaucoup ici ba parlement nyonso. Bozo bossa na te eloko bosala oya na tongo boyeka eto ekolongola général Neville ndeko parce général amona pona parlement debout ya ACP bino boyebi yango tozalaka na bino ba mususu bazo ya ba soda bazo na parlement debout bazo beta masasi bino bozo kima mais bino to banda otika lawa te botika biloko bazo sala bino wana ba manipulation na pamba boluka kimia na kati ya parlement debout ya ACP. C'est le coordonnateur, c'est le président Tozana Eza, général Neville. On a reconnu et pas Jean-Marc Kabunda, on a reconnu et pas Augustin Kabuya, notre secrétaire général. Moi, on a bouté. Nazo Kamabino. Pourquoi des manipulations? Bon, moi, je suis côté de Outina, Bambon, Bolé, qui n'est pas Gentini, et comment Tinda Bino Mabe, pour voir comment tu côté de parlement pour nous vendre au Bundis. Il faut général, pour compter la vision Gentini pour voter Gaye. A compter la vision Gentini, to yebi que Bongo Boto, je pas Gentini, comment Tinda Bino, pour boire, manipuler Bino, boire au Bundis, parlementaire, au Bazolo Babola, moi Gentini. Jamais moi, il n'a bouté qu'au Koutana. Félix, c'est ce qu'il y a Zanzambi. Oh, biso batinde, biso ba Congolais. Satan est Gentini Ngobila. Ozo bundisa Félix makoko kolonga ete il faut bongo la motema parce que Satan bongo la paix motema ndima ka pe ko Zanzambi il faut bongo la motema ndima vision gentil ya Félix Tshisekedi na niveau Afrique bon monaki déjà Félix Tshisekedi ndenga silisaki diplomatie na ye atambolaki yango nde lelo pesi biso ba résolution moni na est lelo Félix Tshisekedi azana kati ya France tozolanda na bino lobby déclaration il y a son homologue Paul Kagame président Rwanda alandiki mokonzi Félix Tshisekedi na France et na ye awa na ye ko soutenir yo na état de siège mais nazokamwa bino bandeko nazokamwa bino yo depuis quand Félix Tshisekedi a convoqué une réunion na Goma abengisaki tous les présidents bazana SADC na Union africaine pour bayaka basi salikambo est bamususu bayaka bamususu baboyaka ye Paul Kagame azaki wapi lelo yoki ke Félix akomo tambola sikoyo pona makambo oyo ya mboka lelo azolande na France que non le Rwanda azo soutenir état de siège na est Rwanda ata soko soutenir te mokonzi asa lancer ngo yango moko se bandi mbumeza wana ya makasi minduki ezana na tomona te mususu ezobeta soke beti lelo ozwinza la après une semaine nyonso na cadre kaka mais toyebi déjà guerre wana toyebi côté uta
Toyebi côté Outa. Na 2011, Joseph Kabila avait trahi, Félix avait trahi Etienne Tshisekedi. Il est allé négocier dans l'Europe que soutenez-moi. Ceux qui n'ont pas 80% de la richesse à RDC, nous avons 20. Nous, RDC, Zanetti, continent Mobimba. Dengue Zao. RDC, Zanetti, continent Mobimba. Mais si nous avons 20%, Mindele va sur 80%. Banani, européen. Et lorsque Joseph Kabila va soutenir Abimi, président de la République, a Yibi Tshisekedi du pouvoir, le père, a tourné les deux vers les Européens pour regarder les Asiatiques. Les Asiatiques, plus précisément les Chinois. A quelqu'un signé un contrat, il y a 40 ans d'exploitation de minerais, va payer 150 milliards de dollars. Et va payer en avance 50 milliards, contrat privé. Vous comprenez, Drango? Vous comprenez, Drango? Contrat privé à Joseph Kabila. À part qu'un contrat privé avec les Chinois, il est allé même négocier avec tous les pays voisins. Pour ne pas se bango, pour exploiter les minerais, ils ont la carte à Jekamine. Il y a un moment où le président dernièrement, avant Félix Tshisekedi, il m'a considéré de France, le président s'assoit à Yakiao. Tout ça, ils ont pour négocier pour les Cambou, il y a des minerais, il y a Pamba. Ah, tu n'as Braza comme il peut n'a le temps. Il y a na Braza comme il peut n'a le temps. Azaz de l'angop, na fleuve Congo ou bien na Kasumbalesa. Vous comprenez? Mais nous sommes des Congolais, tu es angote. Et c'est comme on a volonté de développer dans les autres. C'est-à-dire, tu as le beau pas mon Félix Tshisekedi. Joseph Kabila a négocié, on lui a donné 50 milliards de dollars dans son compte privé. Et les Asiatiques, balobinin. Que ceux qui te transféré Mbongo na compte na yo. Et Femina Banque mondiale, que nous avons fait transfert Mokoboy. Yo ko banda ko exploiter Mbongo na yo kaka na kati ya Chine. Donc banda ko saler lango. Ba pèse ba condition selon 50 milliards de pesos, c'est là ba usine. Et Joseph Kabila a construit 24 usines na Chine. Et lorsque le président Félix a élevé le Kambouyake, Nini, au revoir code minier, les Chinois ont compris que bako perdre Mbongo na bango basi ba pèse avant 50 milliards. Ba saisir tous les 24 sociétés, oh ya Joseph Kabila na niveau Asie. Na minute Joseph Kabila na biloko boyebela ki Dubaï partout boyeba ki nyonso eza saisi. Il faut zongisa mbongo ya batu o ya Chine azwaki 50 milliards na contrat o ya signé ki yemoko pour ne pas engager la RDC. Bomona na bino bandeko. Makambo ezoleka na kati ya mboka na biso. Nyonso wana biso ba Congolais tozali privé ya koyeba ngo pourquoi parce que tozaki na un vrai Congolais tozaki à la tête ya mboka. Mais tant que tu es vrai Congolais, tu as la tête, tu as la tête, tu as la tête, nana linga yeba yango bandeko mutute yango nde bozomo na mokonzi mboka ye moko na président chinois lenga lobi Félix Tshisekedi yaka mona mama yaka to solo la to revoir makambo yango ndenge zoleka alobi nga na kokende pamba te fona nuna kende komona place ba exploiter ka ba minerais na mona ba condition nini ba congolais bazana ngo pona za na subasima na argument kokende ko solola yango nde bomona mokonzi akei avandi na Kolozi akei kovanda na Lubumbashi a négocier tali nyonso amoni a siko azwi sikoyo ba équipage ya koya kokende ko avancer nango ba raison moko songolo oyo ko pesa biso kezongisa biso na ba raison na biso Zoé Kabila nazo expliquer kabino mikolo nyonso bandeko ezalaki na plan moko boye ebongisa maki ce n'est pas pour rien bomona ki ba cheki Zoé Kabila na Tanganyika. Bomonaki batue muyezi gouverneur muyezi batie na Kolozi na Lualaba. Ye moko yeme yo banda ko benga yeme politique nambe akenda ko vanda na Lubumbashi zaki na plan moko ebongamaki. Titulaire ya plan wana c'est akima déjà yango nde déstabiliser bango eza John Numbi avec les Bakatakatanga. Ce n'est pas pour rien Joseph Kabila kimi Lubumbashi. Ye moko yebi ni kambolinga ile que Joseph Kabila na Lubumbashi zali kamoko lekeli pe imam na est. Obanda ko soutenir ba troupe rebelle. Financement eza lisusu te batombokeli yo babomi yo. John Numbi coordonnateur ya ba milice nyonso ezali na kati ya Lubumbashi na Katanga le Bakatakatanga. Ye mutu azali penza coordonnateur. Zoé Kabila na kati ko former ba milice. Richard Muyej azawana yebi yango lelo tous. Nye na Zoé baza saisi awo bakwa bima lisusu Kinshasa te baza awo. Bande ko fo boye ba politique mokonzi ezali kolo. Tango balongoli Zoé za pamba te. Kokima ya John Numbi akimi
Joseph Kabila a commis déstabilisé. Bakatakatanga bazali sous fournité. Parce que yemoko banda ko banga bango. Nde bakomo tombokela ye. Babando menacer ko menacer ya ko senga lisusu ke mokonzi Félix analingi na zonga na Kinshasa. Félix Tshisekedi alebingai na kozongisa na Kinshasa pamba te faut témoin zala. Yango nde abengisaki président Kenya. Konyata président Kenya na Kinshasa après 2 jours nde bomonaki Joseph Kabila zongaki na kati ya Kinshasa. A négocier ba signer lisusu ke okendaki pour luka trouble na Katanga avec Batunayo Zoé Kabila Mouyeji na John Numbi. John Numbi ekimi lelo Katanga peleli yo moto yango nde zoni kozonga Kinshasa. Bo mitu na Joseph Kabila zona kati ya Kinshasa. Bo si bomona cortège na ye Mekala na coalition. Ezela Félix Tshisekedi aleki Joseph Kabila aleki. Nyonso wana nini parce que na politique na diplomatie Félix Tshisekedi a kati ba axe nyonso. Oh Joseph Kabila bongisaki. Ma première axe ezalaki Sénat. Axe Joseph Kabila. Aux épaules de déstabiliser na mokonzi Félix. Deuxième axe c'est ba député nationaux au monde. Le ba axe ko déstabiliser na mokonzi. Mais mokonzi a sali effort a sombi clair munene. Na Will Moteur. Abouaki na ba Will Moteur ayeko test ko clair déboulonné. Jusqu'alors, Batoumito n'a pas français déboulonné. Déjà, le système a été déjà déboulonné. Tokomi ko kende lisusu siko na évolution ba makamu mususu. Yango ne bomoni mo konzazi courage ya kotambola ka ko kende siko koyeba siko nini ezo sale mapona social. Parce que secteur déjà à guerre, botalaki déjà samedi, na premier ministre Sama Lokonde, na Zakari Bababaswe, basale ça qui déjà kilte mounen avec le pasteur Moïse Mbia pour na ko soutenir le FRDC na kati est de la République. Bango kuna bazo bunda tala ba poche ko vimba. Eza ya kalawana te. Nazo saluer pe ba député na biso tellement beaucoup mo kota siko na vision mokonzi mboka tamo muke pour na kondimata ba longola mo muke na kati ba salaire na bino pour na ko soutenir le FRDC. Baza la motiver balonga soki balongi bino ba député na ba sénateur ne kota na histoire de développement kati mboka oyo. Na yebisaka ka bino ke bino ba député ya mbala oyo na ba sénateur ya mbala oyo. Bino nde boko koma vraie histoire ya mboka oyo. Que mboka ezalaki prise en otage pendant 21 ans par le Rwandais depuis le 17 janvier 1997 ti lelo au af de la Kota o biso to beta maboko to yebate nini to zo betela maboko Tshisekedi le père asenga muze le père zongisa batu oyo bazonga pito to tika la biso moko na moko muze ayoka te lelo yo passe to zo mona eza batu wana bande ko bomitu na kate yango nazo senga premier ministre Sama Lokonde na ministre la défense bomeka ko revoir makambu ya armée premier ministre a comme l'Assemblée nationale va revoir makambu ezotala ba armée na biso na kati armée na biso ba infiltrer baza ebele lelo yo James Kabara zaki chef d'état-major aw et pas le bango na Rwanda zaki ministre la défense système ni na planta déjà na kati ya RDC du temps où il était ministre la défense aw na Kinshasa pe na RDC quel est le système qu'il avait déjà planté ici na armée na biso c'était juste les Rwandais. Et aujourd'hui, Félix Tshisekedi est venu à zo 4600 na muke. Nous sommes les années dénonciation ba Congolais pena appui ya ba Congolais to zala kasima na ye poto longisa ye na bitumba wana. Makambu Félix abandi za petete. Lui, il est même plus que Mandela de l'Afrique. Ceux qui botali bien na histoire na makambu Félix azo sala. Vous comprendre que il est plus que même Mandela. Bandego. Ba contrat nyonso ya ba chino ba signaki. Akei azokende nde kobongisa yango mbongo ebanda kokota na kati ya RDC na ndenge ya bien toliaka totonda kimi ekota na RDC kimi ekota na Est nazo saluer pe effort ya ministre ya transport na ministre ya enseignement supérieur mokonzi ya mboka ilekaki na IPN alekaki na ba université nyonso ya l'État asolelaki na ba étudiant alakaki bango azali na 3 promesses transport syllabus gratuit na wifi lokola na cadre ya gouvernement ya Sama Lokonde ezaka mokonzi ya fini buto yango ndimi wi buto mokonzi ndimi wi tomoni déjà kota wifi c'est normal déjà ba étudiant nyonso bakomo salela wifi na volonté à chef de l'État le ministre ya transport na ministre ya enseignement supérieur bavandi pona kosolola na landi ministre ya transport na ministre ya enseignement supérieur bazo pesa solution na transport ya ba étudiant kala te bande ko ata balobaka
Boko comprendre que mon amboka za na volonté. Boko comprendre. Nous sommes les agiwap na RDC. Na tango ya politique namba ko kende ko kipe ba étudiant. Akende yeba ke ba étudiant bango yo to sala bango transport. Ba étudiant wapi ya Rwanda ou ya Tanzanie. Yango na loba kaka mukolo ba okanga Joseph Kabila to yo kateke communauté rwandaise e boye na boye to zo senga mutabisa ya ko sala boloko koto. To boye yango. Akosala boloko ka place ye moko anyokoli bato de place akosala le boloko pena senga ka mikolo nyonso ke Joseph Kabila foze le pena barrière na Sénat ya $670 wana aza le pena barrière ndenge ba fonctionnaire ya onatra baza pena barrière muto zoka salaire mboka na biso premier muto zoka salaire za Joseph Kabila 670 quelques de millions azozo wana melelo zokuta mutu na onatra mutu na institution l'état moko boya ata 100 000 francs wazoka pamba azoye biso ke naza na 9 mois 8 mois bambassade na biso na ndenga libanda mususu batu ya ba idée mabe bambassadeur wana bazotinda mbongo ya mboka pa ministre affaires étrangères po bofutaka baloyer bozolia mbongo wana nyonso wana ngana zotimelaka epa IGF tala makambo wana nyonso compte rendu ya mutu na mutu nyonso akutana nango mokonzi ayaki azalaki na tolérance to travailler ensemble mais bino bolakisi volonté te bolakisi volonté te oyo nyonso bozosala oyo mokonzi azotalela bino atalela bino mais naza sir avec gouvernement Sama et comme olakisa déjà ba volonté le premier ministre Sama Lokonde lelo eza 4e déjà kalaté au 4e conseil des ministres oso lancé eloko ya bien eza état de siège eloko mibale ba congolais bazosenga siko côté social kokende à gauche na droite te tozala makambo mibale kaka côté social nde ezo entamé makambo ebele bato ya dollar tout eza na kata social mokonzi na kati ya conseil des ministres lobele likambo social ba congolais balia biloko ekomo pola na Bukangalonzo biloko eza wana ebele na Bukangalonzo kanyama kasese biloko eza ebele ba congolais bazozela yango entamé financier déjà ba ministre ba nani boto ba nyonso ba transport ezala pona komema biloko na ba place oyo bato fo balia yango Sama Lokonde toyebi yo bien ke oza mutu moko lobaka mingi te mosala ba œuvre ponga na vanda na mikolo ebele na yebi yo bien na tombalba awo place na telemi awo yo soko talima joko yeba bien na yebi yo bien ozalaka mutu lobaka mingi te me osalaka sala musala ba congolais balia lelo yo côté ya guerre côté ya sécurité na yebi ke déjà kimé kokota mais côté social ba congolais bazolela transport ministre à transport provincial ya Kinshasa transport eza na prix te mutu na mutu azoko ka côté transport 2000 1500 boy na boy et to uto landa ministre provincial azana argument moko te azo pesa pona likambo ya transport mutu na mutu azo cha prix oya lingi eza likambo ya kokama eza likambo ezo senga sous gouvernement sikate po eza ministre akala kota na vision yebani ni okosala pona likambo ya transport ya ba congolais gende na gare centrale na pokwa okuta combien de personnes batelemi wana mbula eza likolo ezobeta bato bazopola place akota eza te po transport eza te mokonzi gouverneur Jantini Ngobila aye pona kobundisa yo po soki ayaka na vision malamu lelo alingaki instruire ministre ya transport provincial ya Kinshasa apesa ba transport ya bien mais tellement ye na vision mosusu ya oyo auta nango kuna soki wapi kote abomisa bato kote achaka ba Rwandais wana yango na ye na vision anati yao mais biso toza likolo ya lisu pona kopesa basuti ya malamu mpe koinforme bakongole bazala kenge pona koyeba ke mokonzi bakobundisa ye te epa mutu moko te au moins biso nyonso bakongole soki toza ini pona kobundisa mokonzi mais ndenge biso nyonso tofongoli mitema na biso pona kosoutenir Félix Tshisekedi c'est-à-dire mboka esi développer mpe eke en rail na uto yebisa bino ba axe nyonso ya Joseph Kabila ezalaki ya kokata Assemblée nationale ba sénateur tout le monde bazali kokatana Félix Tshisekedi atie misisa na kati ya pouvoir cour constitutionnelle kutu koloba te mpona komo tuna déjà Ferdinand Kambere azolela alobi bakeye kofunda Assemblée provinciale na gouvernement provincial ya Tanganyika mpona nini badestitue Zoe bakeye kofunda yango wapi na cour constitutionnelle oyo eza illégal devant l'FCC oyo baboya ko voter baboya ko investir les deux magistrats les deux juges na kati ensemble biso peuple tokenda ko investir bango c'est le sens contraire yo ndimi mutu te mais ozokende ko funde pa mutu wana pour trancher problème na yo
oyo andimaka mutu wana akozalaka en faveur boyeba yango nana légaliser bajuge wana eza population congolaise sikoyo yo lelo oyo ozwi bajuge oyo bazalaki légalisé par la population congolaise oke kotika plainte nayo kuna mpo bakatela oyo likambo c'est-à-dire akokataka en faveur ya population. Moïse Katumbi Chapwe tozoyebi so changer nayebi so koti na union sacrée tala déjà bavision ya bato mosusu baza na kati ya union sacrée omona yango oyoki bien ke mokonzi azokita Lubumbashi ni drapeau ni eloko moko te okimi mpe okei Belgique toyebi déjà politique na bino wana toyebi eza sabotage mais ye moko alakisi yo pourquoi il est aza capable ye moko kiti na terrain bato balali na kati ya aéroport malgré okende kotala yango na musika oboyaki akei ya Félix Tshisekedi na Lubumbashi mpo balobake Moïse Katumbi bona boye mais yebake Félix Tshisekedi azao tolobaka yango kaka mikolo nyonso ke Félix Tshisekedi azaka na mandat te Félix Tshisekedi aza missionnaire mission oyo ayeli na RDC soki esili ya kolongo mais lorsqu'il n'a pas encore fini la mission aza nanu wana lelo te elobi te ti tokende na recensement mpona koyeba ki ye congolais qui ne l'est pas mpo mboka eza na bainfiltré ebele tokolobela te nani aza congolais te aza missionnaire mission na ye lorsque ekosila tokolongola yango tozwi mutu mosusu tote mais eza yo te nalobaka yango na Afrique un président de la République azalaka un oiseau rare Tshisekedi le père était connu de tous et de tous les diplomates il a abouti avec son pouvoir mais un oiseau rare est venu comme Félix Tshisekedi il est où aujourd'hui président de la République nayebisaka bino yango si on citait Louis Michel Tshisekedi me disait on a étudié avec lui il était bourrique si on citait quelqu'un de la diplomatie ou soit européenne ou américaine Tshisekedi te disait toujours il est petit mais il a abouti où mais un président Félix Tshisekedi qui est devenu dans les néants que tout le monde ne savait même pas à part son parti politique qui était connu de tous yango nayebisaka bino baoyo nyonso bazosala bamakele bayebi bien na uta koyebisa bino oke nous ici tobetaka 5 canons mokolo investiture ya gouvernement président Félix azo prêter serment babeta 5 canons mais les Américains babeta combien 21 canons signification nango ezanini awa na Kinshasa c'est 5 ans il y a pouvoir mais les Américains ont fait 21 canons pour dire quoi 21 ans au pouvoir nayebisaka bino biloko ifo boyokaka biloko oyo kaka bakolo wana bakatumbi bambemba bana nde bacomprendre bayeba déjà que Félix Tshisekedi oyo azoloba se d'éterniser au pouvoir et autre c'est autre chose il est là jusqu'à la venue de l'Éternel. Président rwandais nazoka moyo lelo nde oyebona soutenir état de siège mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi alelaki awa azoyenga bakongole bazofinga ye alekisi bavoyage et lorsque mokonzi atie état de siège yo ozoya kolobake nazosoutenir état de siège wana mpe natikala kosala eloko moko te na RDC mais koltan yo oza nango ozwi yango wapi na plus nazokumisa bandeko na biso nyonso baza na kati ya libanda mboka mpo na diplomatie na bino mpe na Félix Tshisekedi lelo kavitinani rwandais oyo ya Paul Kagame aza bloqué akoteka minere place mosusu te jusqu'à la justification eke kolta eutaka wapi nyonso wana na kati kaka ya diplomatie ya Félix Tshisekedi alakisa biso mabele oyo ebimisaka kolta na Rwanda aza bloqué na kolta na ye tokomona place azotekela yango akotekela yango wapi lakisa biso yango o comprendre que tu es bloqué Hollandi Félix Tshisekedi na France na minute Félix azota les sous na simate président de la République au RDC azota les sous na simate il avait laissé un temps pour bandoki babongo la mitema mais atire la bino tambo bongo la mitema te a oser sous de l'avant parce que meki to kozonga la idéologie kata Mobutu soko sali réalité na ba faire des kota na Rwanda na minute parce que ça déterminé bana bazo bunda ba poche za ko vimba bana bazo awa na Kinshasa déjà ba famille ba faire de ces zo vivre bien koleka déjà ba famille ba civil mais za la gité pour une semaine ya pamba tout na mutu yo sala na faire de ces na famille na na est bon moi siko ke mokonza za déterminé azo pesa kimia yo vande pa na Rwanda
temps na yo c'est sili déjà ba américain ba élevaki yo pour ton temps et temps na yo eleki déjà tant on tozo le belesiko avec la diplomatie de Félix Tshisekedi c'est lui qui est au-dessus tant bozo mona muto azokende ko kata ko nani nini oyo bazo ba nini conflit entre Russie et États-Unis. Pour comprendre, c'est un diplomate congolais qui est né de nouveau. Mais il y a un conflit entre États-Unis et Russie, les lots qui n'y est. Vous comprenez? Et nous, les Congolais, nous avons négligé Moutouana. Il ne connaît pas la politique. Il a commencé la politique quand? C'est son père qui faisait la politique. Mais je vous dis, moi, je m'organisais chaque fois que chaque tonga ko bandata na kama ile kwa muke. Masolo bandako beta mais pas Félix Ezaï masolo fufute ou ya musique te. Papa Félix abandako yambaka ba diplomate. Et quand bazo yambazo solo la, ata so ba diplomate bakei moi na zonga pona ko tuna papa. Ba we ba ye ko loba nini. Akoyeba pe moi muke. Lelo ko tata so ko chaka mama Martha lingaka longa Kabila. Alingaka longa Kabila parce que politique ezande akati andako. Botika distraction. Ba Congolais boza na idée, o boza na kati ya politique, na vision malamu. Soyons unis. Boza la sima Félix Tshisekedi to longa. Auto expliquer bino. Abengi saki bino na les députés, na ba sénateur, na ba président ba plateforme nyon sezo constituer union sacrée. Ayebi saki bino soki le loyo. Mundele. O azo soutenir biso. Besoin na ye ezalaka congolais te ezalaka mabele na biso. Mais biso moko ba congolais tomeka kotombola mboka na biso na o muke biso tozozo. Ezate ya kokuta ministre na 50 millions de dollars ye moko. Ezate ya kokuta Joseph Kabila politique nambe mwana mama Marceline o ya ute pa na bango. Ti lelo ko kisi 50 ans na Kinshasa pe na RDC alinga kozonge pa na bango te. Ti na suki pembe ko bimba ye na RDC. Kasi zonge pa na binoti. Zonge pa na bino oso sali nyonso ba supermarché nyonso o na RDC kaka Joseph Kabila Congo Futur kaka Joseph Kabila ba magasin minel kaka Joseph Kabila exploitation tina ya huile kaka Joseph Kabila et lorsque le Félix Tshisekedi soki alingia lobela likambo exonération et tu vas bloquer pona ko kende ko importer biloko wana et crise ekoti na kati ya mboka boko lobela ke Félix Tshisekedi yango nde nazo senga IGF ata la entreprise nyonso ezali na ba hauteur nango na ba kolo nango pona koyeba bandeko na yebisi bino soki lelo Joseph Kabila alobi a bloqué côté à savon les coques kaka les coques ya pam et komata 1000 francs 2000. Omitu na kana époque ya Mobutu, l'économie ezaki na maboko nani? Économie ya RDC à Zaïre à l'époque. Ezaki na maboko ba Zaïrois. Yango nde babanda ko soki Tshisekedi lelo azui pouvoir ou soit premier ministre dans quelques minutes dollar ekiti. Mais na minute oyo dollar ekokita na économie na maboko ya indien. Na maboko ya chinois économie ekita. Nyonso wana faut soutenir Félix pour na ko déboulonner na système ya économie o Joseph Kabila Sache. Ba Congolais mo comprendre kama makambo ezoleka na kati ya mboka na yebisaka kabino mikolo nyonso. Lelo soki Joseph Kabila lobi kama mafuta mbila ya pamba lobi ke lelo nga na ko importer mafuta mbila te libanda. Ya pamba soki balongolika exonération ko futa lisusu douane faut futa boy. Alobi lokola ba tiengai pression côté le côté na ko exporter ngo lisusu te. Toko kota na crise ya makasi. Mais Félix Tshisekedi a outé ko lobi bino dernièrement ebisibino que je vais faire des Congolais des milliardaires. Et lingi ko lebeka linga zongi sabino na place na bino bozalaki na époque ya Zaïre. Pour économie ezonga na maboko ba Congolais. Ba kansa ba kenda wapi? Mututel moko kaka toyebeza papa leja. Oya tika la pona nini parce que kenda déjà ko se pencher s'associer na bango. Ba tenir la police ba biloko beleza papa leja c'est pourquoi bon mona comment les résistants lelo. Il s'est humilié à ko s'associer na ba kabiliste. Mais natuna ya kabino depuis combo ya politique nambe kota na kati ya RDC tilelo qui est le millionnaire congolais opérateur économique oyebi opérateur économique oza millionnaire congolais aza wapi azalaka te mais indien azo ya biso nyonso zo tala indien ena kikalungu bazo mema bango dimanche au baye 20 30 50 likolo kikalungu bazo mela secret moko batumi balé. Mais indien wana lelo bezo benge patron azotonga supermarché azotondisa million na kati ya poche azotonga pa na bango azokima ao emboka na biso etikali neti libulu
oh bato nyonso bazwa kotimbola mpona okende kotonga wana toboyi nazosenga bakongole nyonso bofongola misu kala te tozobanda koyeba basosiété nyonso na baentreprise nyonso eza banani biloko ekomi omata soki kaka baindien bakei na réunion biloko emati Joseph Kabila bengi alobi nalingi botya prix boye batie me nyonso wana tozokoma baport nyonso ya leta ekoma Joseph Kabila orgaman eza wapi orgaman ekoma soki egal baport nyonso eza wapi nyonso wana toloba te déjà awa eza nde congolais asazwi pouvoir tozosenga kaka na bakongolais bozalaka souple bofongolaka misu mpona koyeba kala te tozobanda opération ya koyeba magasin na magasin eza ya nani nyonso wana tozoinstruire yango IGF biso moko te parce soki biso moko tokeye kozala violence tozona balobeli na biso bazali bayeba bamagasin nyonso na bakolo nango tokoya kokuta ke tous les magasins minene na baentreprise publique ya minene oyo eza awa nyonso ekokendeka na cercle moko ya kombo moko Hippolyte Kanambe tina onatra balongola port ya onatra ekoma port ya Joseph biloko eboye kokita na port ya onatra mais ezokita na port ya Joseph yebisa ngai mbongo ezokota na compte nini bozomona bandeko nayebisi bino bolingo ezala toza bakongolais mokonzi kaka moko nzambe atindeli biso pour le moment c'est Félix Tshisekedi moko Ntombolo to soutenir ye to lande na vision na ye po tokimisa munguna oyo aza Hippolyte Kanambe na ndeko na ye Jeannette na Zoé oyo bato depuis baya awa pendant 17 ans baza ni français ni lingala baza te signe sabotage mais okutani na ndeko na moko azoyeba na tonalité neti ngai yoka muluba oyo yoka mungala oyo yoka mongo oyo mais Joseph Kabila ya yawa pendant 17 ans ni français ni lingala ni swahili ayebika munoko mboka na bango mais ayawo akomi milliardaire millionnaire oh bandeko eza pasi esalaka nga mabe mpona kolela mais nakolela te mpo nzambe aseche ase ayanoli déjà apesi biso mokonzi Félix Tshisekedi eza eyano munene oyo nzambe apesi biso tosetuneri tozala déjà na bomoko oyo azosenga biso mpe azotambola yango na baprovince nyonso mpona kosenga bomoko eloko nazobeta se te mingi kala te ifo toyeba ki ye congolais et qui ne l'est pas infiltration wana armée na biso ministre ya défense na chef d'état-major boyeba kozwa baempreinte ya bafardc ata ndenge bazobunda wana bazala na empreinte kati na bango bainfiltre baza ebele soki bokangi territoire bolongoli basoda nyonso baza kati ya territoire bozwi basoda ya sika botie bosali permutation bozwi basoda na botindi bango na baprovince mosusu guerre ekosila na est kimi ekokota kuna bomitunaka te FARDC moko azalaka na Kinshasa alimo na ye akenda wapi bakenda kokotaka na batroupe rebelle wana policier moko yeba ye azalaka te omona ye akima okomona boyeke kuna oke kokuta ye na RDC tokomona déjà na est de la République bakomote na bamasasi na baboutique baalimentation elelo mokonzi a lancé opération état de siège opérateur économique ya est bazoloba ke il fallait pas ça yango parce que zo déstabiliser biso et déstabiliser bino na nini na koteka bamasasi na babidon tosto yebi ba plan na bino nyonso ozwi mafuta ambila na kati ya bidon 5 litres okosi eza mafuta oke koteka na zamba oro memi munition na kati ozokende nango ke oke koteka mafuta oke kotekela ba rebelle ba munition botika yango ta eza mulai soko bongoli motema te kokutana neti ba généraux bakangaki samedi bakosambisa bango tozosenga ezala condamnation à mort parce que le président veut laisser un temps pour na changement ya bato wana mais lokola bachanger te baye kokota na coïncidence wana bakangami bakozala puni sévèrement devant le peuple congolais parce que temps ezalaki mulai mais mpona lelo napesi bino kaka merci na kombo ya nzambe ya Félix Tshisekedi na mama Marthe boyoki et sans plus tarder toyebi yango bien que Félix Tshisekedi azalaka ye moko te azalaka na bato abunda na bango oyo mpenza baleki na période ya turbulence c'est Augustin Kabuya le CG Monabute et Jean-Marc Kabunda oyo bomonaka mpenza Bruno Tshibala asala bango boye kobotela siège kobotela permanence mbongo nazoloka boye Kabuya zwa Kabunda zwa trahir mais batikala ko trahir jamais lelo bakomisi mokonzi ya mboka inde tina pouvoir wo
botika bango bazala wana na kimia biso pe tozala boye tozalaka pe boye te na période ya Kabila tozalaka mike meka na kimia kokanisa de Félix aza président yango nde omoni ba santé boye merci beaucoup na laki bino tokutani lisusu